Lokola bino bosilisi awa bobandi sikoyo vina bino na ndenge tolengeli po te bino okoka kozala na kati na bomoi na bino esengeli kozwa mwa conseil yo moke simbako na motema eloko liboso oyo yo osali awa ezali te oke na breve ntina valise na yo epui esili ovandi te bapesi nde yo mosala nsima basanza simwa amwa basanza ndenge zabe ya kosunga yo esengeli eloko yo oyekoli awa oti yango na pratiki ndenge boyebisaki biso no ngai projet na ngai ezali soko na silisi na kofungola atelie na ngai liloba wana ekokisama boloba amen toliki soko toleki na nzira mama tina o atelie na papa atelie na ngai wana biso tosali conseil tokopesa bino yango wana oyo boyekoli yango ti yango ya pratike ndenge mpe balobaki awa bozala a la page bokosuka wana te bamondele mosusu ekoya bozala mpe a la page na bamidele ndenge ekoya mpo baexample na kati ya atelie na bino posa na biso ezali tomona bino bana na biso lokola baforme bino awa bokoma mpe bato na kati ya bato bokende kovanda yango na ndako te boti yango na mosala ya mibale awa boyebreka ya kotonga na kokata te suivez si vous plait apart kokata na kotonga boyekolaki mpe liluba na nzambe ezali te mpo bozalaki awa nde kozolanda nde papa kosa azoteya kokomi na ndako makambo esili te nyonso mibale ekende nzira moko ozalaki kotanga bible toyekoli kotanga bible awa ntango okomi na makambo na yo bible ezanga yo te liloba na nzambe ekende mosika na yo te mpo nzambe nde akosunga yo na nyonso oyo okosala na kombo ya ekipe mobimba topesi bino sincere félicitation mpe tosouwete bino boprogrese na kati na bino na mosala oyo bino boyekoli ya koko akoti yango na mosala tika ete nzambe apambola bino soki natelemi liboso na bino ezali mpo na makambo mibale ya liboso na kopesa témoignage ya oyo nzambe asalaki po nga lelo nalanda formation oyo awa na centre lisungi mpe mateya mpo nakoma ntina suka na yango en tout cas ezalaki ezalaki lisekiti e ya liboso donc nazalaka ata na likanisi moko te ntango nazokola ke un jour nakosala coupe couture mais alors na tali boye na age onga nakomi nango nazalaki motu mpona koya mpe lisusu koluka koyekola parti parla te mais natalaki age nanga te nabi non je dois encore apprendre alors nzambe asali grâce asalaki grâce mpo naya kokomisa na centre lisungi mpe mateya vraiment ezalaki mikakatano ebele batemps surtout mais nzambe na grâce na ye na ngolu na ye nalandi formation kino nakomi na suka mpe nakomi oyo nakomi lelo vraiment nazoremercie centre mobimba kobanda hiérarchie
na yango mobimba. Naza vraiment reconnaissant na mama d'ici mukolo centre oyo. Mama Odette, pardon, mukolo centre oyo na papa Makin mubali na ye. Vraiment nzamba pambola bango abakisa lisusu ya koleka pour centre oyo ekende toujours liboso. Pour biso tozali 21e promotion na centre oyo. Donc na mona kiango grâce ya nzambe po na époque oyo tozali na 21e siècle et que biso tozali 21e promotion. Donc na mona kiango vraiment ezalaki grâce à nzambe kenga na sala koutir na centre oyo. Bongo, nenge na uti koloba na remercier mama, mama Odette, na mobali na ye Makim, na remercier papa Cordon, na remercier mama Nono, na mama Solange, oyo bazalaki bongo ba lakisi na biso, vraiment bazalaki à la hauteur. Ya kolaki sabiso oyo nyonso bazalaki na yango. Merci na mama d'ici. Merci na mama Dov. Vraiment musala kitoko. Nzamba pambola bino. Merci na papa Costa ko abakisa ki biso pe disusu un plus na oyetali liloba ya nzambe. Poto yaki mutu na mutu na bizaleli na ye. Mais à partir ya papa Costa au pensa biso ni loba ernyonso vraiment to silisi avec succès bitumba itikali kozala te kozwana. Donc moi ba tiraimane ke boyi na famille za la ka mais vraiment e bata koleka toujours na volonté ya nzambe na cadre ya loba ya nzambe e bata koleka toujours na ndenge ya malamu ndenge ba lobaka singa ya famille e bena na kakasekata na kate. Merci na équipe Mobimba, ya centre Bisungi pe Matea. Oh vraiment soki centre oyo te ne lelo tokoki kolobela makambo ya kotir te. Alors na remercier bino nyonso pe koya na bino awa nzamba pambola bino esili penza te po mwa maloba oyo ya bafondateur batie na monoko na biso ezali na kombo ya couple Makim Mputubwele na ba lauréat na bango ba préparer surprise moko boyekoli mais po bosala mosala ngo malamu ba prévoir ko pesa bino kadwa mokie oyo eza machine. Thank you.
I love that girl.
Thank you.